2 Samuel chapitre 5 verset 6 à 10. 2 Samuel chapitre 5 verset 6 à 10. 2 Samuel chapitre 5 verset 6 à 10. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Le roi marcha avec ses gens sur Jérusalem. Oh, Mokonzi, oh, te bénis roi parce que nous parlons de palais royal. Palais royal veut dire Naku Oyo. Roi Azofanda. Et si car roi Azofanda ne va baigner au palais royal. Or, chien, tu es bien Zamboa. Mais moi, tu es au lobe là. Nathan, tu es au lobe. Fais-moi voir ta gloire. Tu es au lobe. Moi, ya kokufa na ndaku ya roi. Moi, ya kokufa na kati ya ndaku ya roi. Si ko yo roi mo ye wana, tu es au beta makambu na ye. Oye komama na kati ya ni lobankolo. Bible lobe, roi wana. Azo tambola na batu na ye na kati ya Jérusalem. Papa Tokei, bosu mabiso s'il vous plaît. Contre le Jebusien, baso tambola na batuna ye roi, na batune baso tambola contre batu ya mboka babengi ba Jebusien, habitant du pays. Oh basala ki kofonda kati na mboka. Il dit à David, bombo batu oyo ba Jebusien, ba yebisi David, tu n'entreras point ici. Okokota awate. Car les aveugles même et les boiteux te repousseront. Bango ba kotindi kayo ya edi ba aveugle ba omona David te mais ba jébisien ba lobi ba aveugle David yo okota awa na mboka oyo te awa zo tambula na Jérusalem mais mboka oyo okokota te biso to pe ki so to lobi okokota awa te mais batu ba solo ba okota te. Si ba keko identifié ba tu mususu ba lobi ba tu o na kombo ya ba ba vegle na ba boate ba ko repousser yo. Donc c'est à dire yo roi mais soko ozo tia makolo awa okuta na ba vegle na ba handicapé na ba boate ba ko repousser yo. Or soko taliboye mutazo mona te akoy ko repousser yo te parce que ko devia côté. Mais pourquoi ba lobi ba vegle na ba boate ne pas pour repousser mais ba c'est bango moko pour nani te ba o ba monaki ba telemaki mais ba so pe sa charge na ba tumoko boye bango de ba repousser ba invalide bango de ba repousser le lobanza meza bien ceux qui moulu mon santo zo sunga. Amen. Yaya fanda mke s'il vous plaît. Merci. Ba jebisien ba lobi biso to fanda mboka o ba lobi habitant de pays ba lobi yo roi. Tu es le premier roi na kata Israël. Parce que où est-ce pointé qui nous la premier roi na combat Saoul, Azara qui roi. Parce que où ta kala na Israël, Bazaki na ba roi te, Bazaki ka na ba juge. Et Israël a lobby pourquoi? Bamboka misou ba na ba roi, mais biso toza na roi te. C'était pas la volonté de Dieu, ya kocha Saoul na tête ya Israël, na qualité ya roi. Mais ça qui demande ya ba na Israël. Étant comme roi, a sali ba bêtise. Zamba rejeté dans 1 Samuel chapitre 16, dans verset 1er. Il a dit à Samuel, jusqu'à quand on la pône à Saoul, parce que s'il a rejeté, j'ai choisi une personne dans la famille à Isaïe. Soit corne, tchama futa, kende ko pakolaye. Oyebi histoire, babimisa belia ba chama. Oh, Samuel, oya fanda na makola nzambe depuis sa naissance. Même kolomoka bunga contrôle. Yangwana keba na makambo ba prophétie. Soye kokaina li loba nzambe. Parce que Samuel a fandi na makola Christo, mais ce jour-là à Bumba. Certainement c'est lui la personne dont le Seigneur m'a envoyé pour wendre. Or ce n'était pas lui. Mais mon oh banambo tamani batika na maboko na nzam. Yabi sanga likambo ezali lobankolo, so ezali lobankolo te na ngondima ngoso ki mokeye. Te. Samuel a Bumba. Et awa tangu David a zubo konzi. David a zo tambola na batu na ye. Azoluka esika oyo akosala ngo lokola cité na ye a régné pendant 40 ans na kati ya bokonzi na ye
awumeli na mboka na bango afandi tro na mboka ba Yuda awumeli asali quelques années na 6 mois et après ayeko konza siko na Israel mobimba asali 40 ans oh azaki na posa a situé lié moko boye o babenga cité de David asala milier moko boye sala yaye oyo akozwa possession na yango siko pendant kazo sioné a ciblé place à ba jébusien alobité il faut na sala côté onyonso et la cité à David mais bible lobita en komi wana ba jébusien ba yébisié David yo roi awa ozwe sikate soko meki ba boité na ba vègle ba ko repousser toke papa dit ce qui voulait dire o ya lingi koloba David n'entrera point ici David a koki kokota awa te ya edi awa ndé pas problème e banda o le temps David a zui bokonzi aloba ki ba vègle ba boité ba tunyo so bazan infirmité ba koki kofanda kokota na kata cité ya David eh te il faut ba kende li banda ya mboka do bozui ba tunyo so bazaba vègle ba boité onyo so bazan handicap bokangisa bango nyonso tout boketika bango na fin fond kuna kote batu bazalaka te tango batu nanga bazoya batu bazoya kotala nga bakonti bazoya batika la komona ata aveugle moko na misu te bamona boate te bamona mutazana na handicap eh? Te probleme banda plaso pourquoi po baboya ki David akota na mboka na bango ba jebisien et David na bokonti na ye alobi désormais na mona batu na etawana na kati ya mboka oyo te pendant que nazo gouverner ao pendant que nazo diriger ao je n'ai pas besoin de tous ces gens là toke papa rapidement mais David s'empara de la forteresse de Sion kasi David azui bo continence a sali penza et sika moko ya makasi na Sion c'est la cité de David ba bengango cité ya David. David avait dit en ces jours David a lobi na mkolo wana quiconque battra le jébusien motonion so akoboma ba jébusien et atteindra le canal pe akosala ngo lokolo canal quiconque frappera ses boiteux oya ko beta ba boiteux wana pe na ba vègle ponanga qui sont les ennemis de David o basa ben ennemi a David ba beta bango c'est pourquoi l'on dit yango na ba lobi l'aveugle et les boiteux ba vègle na ba boiteux n'entreront point dans la maison ba kokota na ndaku te na lingo sumanga yebisa muninga za pene pene loba batu nyonso bazana ndikap batu nyonso baza pamba benga muningo na sangisa nyonso loba batu nyonso baza pamba ba okota te rappelez siko David mtalobi mena sepel o bakselo loba menzambe te na na comprendre makam na zo yebisa bandela yebisa so muninga yo o sangitina okota na ndaku te yo o nano bali to okota te yo o boti te okota te yo o nano bongi te okota te yo o makambo ezo simba te bamona yo te David mutalobi bakisela ekasi nzambe te betela nkolo maboko makasi lelo lilobe kozwa esika n'entrerons point dans la maison verset 9 il a dit David s'établit dans la forteresse David a sali ngo penza cité ya makasi penza cité de David qu'il appela cité de David a bengi yango ye moko cité ya David il fit de tous côtés de construction a chebisika nyonso ko tongama a tongi yango mobimba en dehors et en dedans de Milo na libanda pe na kati ya esika ya Milo David devenait de plus en plus grand. David azoko makaka makasi koleka munene. L'Éternel, le Dieu des armées, Yahweh Nzambe na mapinga était avec lui. Azalaki elongo na ye. Amen. Alléluia. Un chien mort au palais royal. Moi yakokufa. A se retrouvé na ndako ya roi. Pendant que roi soloba, bato baza na ba défaut, baza na ba handicap. Ba kokota na ndako te. Mais une chose étonnante, un chien mort au palais royal. Mbwa kufa na ndako ya roi.
Bible le dit David a su bokonzi à interdire bato nyonso ba linga kita kota na cité o nyonso ba zaki na wandika babu ate ba veg ba kwa kokota te na nda ba che bango libanda na bisika ya passe ba mone sika wana te. Oh David na parcours na ye asalaka oyo alliance na mutu moko o mitema etutanaka na kombo ya Jonathan. Jonathan azalaki mwana ya Saul. Saul azalaki malamu na David. Akanisa ki mabe ata mukolo moko te. Pona David, il a pris tout son temps avec David. David na kati ya ndako Saul azolala, me mukolo moko Saul aboma yete. Saul asenga ye ko senga. David abeta kitar maladi ya Saul esila ya mutu. David alinga zonga. Bible lobi Saul a komeli Isaï tata na David. Tikela ngaye mwa mikolonda muli swiswa. Atikali wana afani nanda ngonge koki David azongi na zamu. Sans problème. Bitumbe bandi na 1 Samuel chapitre 17. Bitumbe bandi entre Israël na ba Philistins. Ba kei me baso bundate. Isaï son père appela David depuis des heures. David aye. Zwa biloko etiki la bandeko na yo musala yo sala yangwana bitumbe tali yote yo sala ka biloko kende ka kotika pesa pa gardien ou azo garder biloko a Israel pa pesa ba yano ba chama a pesa ba yana o nyonso ba chama ba ben dada a pesa bango nyonso ba binadada pesa bango yo zonga. Mais lorsque David est arrivé a moni bazo ko insulté kombo nzamba solo alors bi maintenant nga na zonga te kombo Yesu Masia Nazareth kombo nzamba Israel ekoi ko kisa masoni te ba finga na tongo na pokwa 40 jours mobimba ya kofinga nzambe tongo poka segi fe 80 fois ya kofinga nzambe na o permettre en aucun jour batu balobini o Saul alobi o akoboma Goliath akopesa ye mwana na ye ya mwasi pe akobongisa famille na ye. O David azota alobi je n'ai pas besoin ya makambo ya basi ya kobonga mais je défends le nom de mon sauveur, le nom de chef de l'armée de l'Éternel, le nom de véritable Dieu ou ekoy ko sala imilé soki moke te bien aimé dans le Seigneur na bomo inayo. Comme Yesu Masia ko finga mate. Ataba fingi ye lelo po mwelo sane lo kote. Me bato ba ko finga, il faut ba ko mona yo na deuxième partie. Ya ya ba mono na niveau mususu. Ole balo bali susu tala, ba nzambe na bango wana, bi nzambi nzambi. Me balo ba certainement ba na nzambe ya ya solo parce que mo konzi na yo ba imile na kruwa. Soko za nzambe mibiki sa, soko za nzambe kitana kruwa. Me mukola kata ki motema. Balobi certainement il est fils de Dieu. Atana suka. Atana suka moka ngana okoma leader. Yes. Atana suka moka na kokoma leader. Ya ya bayi milio yo mama lora yemba. Atana suka ya mboka okokoma leader. Tambola kana obanga nzamba. Ya ya eleki David abiye atala lobite na keko bunda David akei. Amoni Saul. Saul a bien ni na bina ke bunda. Alobi te yoza mwana muke. Celui là c'est un guerrier de sa naissance, un jeune guerrier. Toute sa vie le kana guerre. David alobi te nga nzamba permettre na boma lion ours. A permettre na boma ye. Lion ours yaba test nzamba sala ki na kata desert. Ba vie aux autres traverser na nzamba ba test. Ya ko banga ngote. Eza makam su fole kana fi a passe po ba ndenge passe sala ka. Po mkolo kuta na ba ta passe oza na mutema keto te po sali sa bango. Parce que muto ayebi nzala tata mlinga zo yebise na oyoka nzala. Ayeba passe mlinga zo mona. Te ya ngona muto ba chola ayebi passe ko chola. Ya ngota nzamba otombola ye akoma défenseur ba to ba chola. Parce que ayebi douleur ba yoka na mutema tong ba imilia ka bango. David a sué kola formation a bon million en ours. Ours oya komi responsable. Ours oya koli abandana âge à 100 kilos. Mais David a ke mwana muke akangye abomie. Azuil lion abomie abotola mwana mpate ayana. Aye bise nzamba permettra boma lion ours na désert. Il permettra ce que na boma est circoncis. Oh, David na Saoul ba na conflité ba o solo la. Par preuve Saoul alinga la seke na lingi yo albite. Bitu mozo ki mdolo koza mwana muke zota forme nanga. Spirituellement loko la kome deja roi azo pese bo kondi me azo ye bate. Mais na tenga ki bo moto alinga tali seke na zana posa te ba boma yo. Yango zwa bilamba nanga ya roi lata yango. Mais aseda ki deja pouvoir spirituellement. Yano ye msusana ba te belesi ba seda o pouvoir me ba yebite. Yango makamusu ko boya kangote. Okute na mutu yeve abengyo yo nzamba o sale. Ko wangana te. Loba o gloire au Seigneur na tondi nzambe pona makasi nanga na okoka
kate kobo ya kate ya mikolo yoso lata fort yoka yo ah to me kakaka mama me kate na olata yo mikolo so lia bien o tete o me kakaka yo ba msukudu sambla so kan sangoza immunité to la na binoka mama olanda ngaye sali te oya yo ya yo yo kokana ngate ndenge pinga pena kokana yo te onga no kokate yo sanango oyo sanango tenga na sana nango tika ko prononcer malobo to olanda ka bino ngana olanda ote c'est possible yo pe olanda nga yango somuta kumisio yana ngolo lendo te somuta reconnaître que nzamba zo sala tondela ngo nzambe ah yo pina mikolo na senti vie Isaac a Yesu masia Nazareth na makasi na biso to kokate yazo sela oloba mte okosa na yote ya yandima yango David a suivi lamba abo yango soki moke te abino olongola na ngai mais spirituellement fona lata alati asali premier pas je ne suis pas accoutumier à l'ongoli Saoul zobi la mano me yebake sina lataki sina zoki possession ya palais royal sina zoki possession ya tenue royal donc on anda kuna yo na fanda na mona ndengo liaka na mona ndengo tambolaka na mona ndengo roi sala ba réunion na so mona ndenga fanda nde ba tu ba respecta kayé et sina zobi de satan ko koma na place wana ndenga na ko se comporter Pablo Acha alléluia ndenga na ko se comporter alléluia. Alors, si vous voulez il fallait tenir et confirmer que dans une formation, il y a la police, on a commis police, il faut que quartier on a tenu. Il y a un conflit jusqu'à là, et ça, ce conflit jusqu'à là, et ça, ce conflit est là. Il y a un conflit est là. Qu'est-ce qui s'est arrivé? David a dit a eu ma banga na e. Yaya, il y a une église, il y a un autre qui a ma banga chaque fois. Pour chaque fois yaka a jamais culte à CFC et koko banda banda ne bandeli et 20 minutes batangi kombo libanga te on a bisoté on a luka kombo église biso soye a o yoka bando yaki Jésus-Christ de o songa bo Jésus-Christ de na lingala Yesu masia ya na lingala ka ti wana ya lingala haleluya na lingala suka na i Yesu Masia ya Nazareti. Il faut bien prononcer. Alléluia. David sa force et sa kilibanga. Alobi tena kita kita zui libanga. Akei alongi bitumba. Kolonga bitumba, c'est là où le combat commence. Ma maman. Sobo église, bo reconnaître nga naza pasteur. Mais le kumu Yesu Masia azwa. Mokolo pesa nga le kumu. Mukolonde na lokwe ya yangwana. Considérez pasteur, considérez basali na nzambe. Pesa bango respect ya basali na nzambe. Honorez basali na nzambe. Mais keba na gloire. Gloire bazong sa kepa ina. Ba respect moko maman j'ai la protocole azala na ngoso église na biso siga. Boko kanza ndeti e komi be église moya forme oyebi. Maman j'ai sona benge soye a pa yoka. Amuna moya gunza maboye asalani ndireka chef kutime na fani zo manjela ya kwa fuka miwa alleluya ezali sumu te paboyi ko gunza me biso lokumu awa tozaka na posa na yango te ngai nzambe soka sali azwa lokumu me ate moneka ake nga na za musali na ye elona na posa ondi make nzamba mayata za malamu mingi Jesus Christ Nazareth n'est pas si ya inane. Nano esilité. Nano esilité. Il y a tant de témoignages. Nalobi nano esilité. Ndengezo sila wa te ndenge pe ko sila te pa ina yo. Nzamba pambolo lokola kanela yo. Nzamba pambolo lokola zwa ona likambo. Oya pese sili na ntaba sa mususu. Nalobi oya pese nano esilité me abaxe la omo mususu. Okoti awa na ngolu obibi na lipa, bipamboli. Nana ndimi makambo. Esalamela yo. David tangwa bundi alongi bitumbe bandi baba mama basaleli nzembo David abomi 1000 abomi 10000 Saul abomaki 1000 bitumbe bandi vie ya David et komi bitumba na bitumba David akomi kokima na butu bapesa ke sikalala baliba ko bomé na butu pa Saul poli soire kufa Jonathan ayoki complot tata nazo sala na batu naye ayebisi David omoni yo nzamba chona motema nanga na kolinga to kufa longwa na mbetu oto remplacer mwe loko bakanteza yo mais ezala yo te a sauver David du
environ toute sa vie. Bola mozo sala lelo. Bola mozo sala lelo. Na rappelo ke otika ko buka ngonyo stute. E ko le katel me bele. Mais ça na bana na yo. Ba ko tika la ko buka bolamu o yo zo sala. Ya ya bolamu zo sala bana no ba buka yango. Na bandeli na yo bolamu zo sala bana na yo ba ko buka yango. Ba koko na yo ba ko buka bolamu o yo zo sala. David Saoul a aidé. Saoul a zo luka bumae. Jonathan a sala ki alliance ki a cœur. Bolingwa motema. A lingi a lobi ko kufate. A edaye jusqu'à ce que aye ko kufa. David a zui pe bokonz. Jonathan sa kufa. Jonathan zaki na mwana mouka botaka. Komone zaki Mephibosheth. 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 Tango mama oya lesa kaye azaki na age ya 5 ans. Tango na 2 Samuel chapitre 4 banana na premier verset kita omona makambo nazo peso opre lati okoma lecteur ya Bible. 2 Samuel chapitre 4 tango omona makambo na oyebso nourrice na ye as une nouvelle que Saoul a koufi. Et David dit, pardon, Saoul a koufi, pe Jonathan salinini a koufi. Alors, il n'y a pas de problème. Le col a koko na biso. Le col a Saoul a non le cas ma David. David a commis roi. Donc, biso n'a pas de problème. Alors, c'est le temps Tokima. Bible a dit, moi si wana a zui mouana, Mephibosheth na âge à 5 ans. Abandi na ye mbangu kokima lokola bando kima mbangu mingi mwana ko ya kata salini tanga ko ya zui shock na makolo kolobaka Mephibosheth to comprendre l'histoire azui shock na de makolo makolo mi balé e bukani lokola makolo e bukani ba yoki makambo ba jebisien que bato ba koy ko fa na ville te David sa siliki Mephibosheth s'est retrouvé na Lodeba. Na milie zangatina afanda kuna tala koko ya roi wazalaki na vimoko très bien vimoko heureuse mais a se retrouver quelque part. Bien aimé, ça peut être un cas pour toi. Yo pozaki na vimoko ya moi malam ozaki na vimoko ya moi bien tango ba parents bazalaki tango bandai koteka tango bandaki kosala. Batu basala ki tout autour na yo batu ebele bande ko ya ko rendre visite. Batu ebele basaki baninga malamu pona yo. Me lelo banda libala wana beba. Banda mobali wana kufa. Banda baboti wana bakenda. Lelo vie komi compliqué. O komi compare na mbwa. O esaf kufi na balabala poli ata batuti na makadam ba mituke zo lekana. Mbwa kufa ba osala no nini. Bagosala na we loko nini. Na sepela mina rapelo etana yo tant oyaka prière à Kodef. O comprendre que ce que j'ai connaissance ya eta aux autres traverser te est possible potika la ndengwana. Ce qu'on reconnaît te que aux autres traverser moment difficile aux autres trouvant mon normal écotika la vie nao. Écotika la vie nao. Moi na koli bien. Bible l'obéa sera qui na nourrice. Nourrice c'est une femme qui allait l'enfant d'une autre personne. Donc moi na ya moutou moussous ba fouti o mbongo o ba na koboko la ye o lesa ka ye o soko la ka ye o soka souen na ye maman na ba bengi nourrice. Et maintenant yende ma pesa ki ye koko ya roi ba na mbongo ebele ba zuyo ba cheyo wana boko la biso moi na oyo maman na zo lesa moi na azozo salaire na ye vie ya kitoko mwana wana na age à 5 ans aluka ke lokote. Mais tango koko ay ko kufa tango papa ay ko kufa ole atikala na passe ya ye moko kaka komona ke ba parents bazate. Mais akomi na ba passe mi balé ko kima ba kimi na ye na age à 5 ans akweyi makole bukani. Qui m'a honnêté ça qui pourquoi
bakoma ki ko banga mabe oyo koko asala. Soki David a suivi so famille ya Saul, toi batoto ko kota prison. Parce que koko na biso amena ke vidir. Ayeba ki te que David a koyeko koma roi, David sa pona ma ki lokola roi. Yaya mabe oso sala lelo batu. Yo koko kima na yo. Yo koko sa na bomo ite. Me bana na yo. Ba koko na yo. Ba ofuta mabe wana. Mama mutu o yo sala mabe po na ye. Eza pasa sepela na mwana na yo. Parce que soka mouni mwana na yo. Awa mwana ka image na yo. Makambo yo sala ka ye. Ya mwana mwana pa mwana na yo. Ata mwana sale lo kote. O mwana gani ya kingani. Yo mama na bino. Makambo sala nga. Toko futa. Ah, toko kutana. Ata sa na position faiblesse jusque là mais quand on banika ka umoni o papa na bino salanga mais yeba ngo mwana tozo vivre ah mais ngana sali nini o sale lo te metata na nga sona nzana fi compliqué et ça pour na tata na yo ya mo bien aimé actinion so so poser na vie poser actinion so avec réflexion que on a olo na lelo so ngana bukia ngote bana na ba ko buka ngo alors et ça intéressant pour nanga. Et ça malamu ponanga na lona kakaka malamu malamu musuna lona na obosana me mutu mona kwe moko oyo nani o mwana ikingani o yo papa na bino aidanga makasi na vi me nazwa tengo kuta na yete mwana okende tenga na ozwa charge mwana ayoki tatana ya kufi na koko na ye. Nouris na ye atali ma be mama ou aboko la ki atali ma be ya koko alobi c'est très dangereux koko asala ma be me tata asala ma malam me mama wana atali ka ma be ya koko akimisi mwana mwana kezo a shock na makolo kota fandi a kota na sita David ndenin aza buate ya makolo mi bale buate ya de makolo. Moi, à côté, exact. Considéré comme un chien. Pas seulement un chien, mais un chien mort. Afandi na lodeba, via passe. Ye moko azo jige nzo tonaye. Azo loba sandradinga naza mboa. Naza mboa ya kokufa. Yaya, bazo bengo mboa. Tamusus. Et la baba lata va pesa ou fobamba lata. On a nous soba lembiango yango yozo ako lata. Les papa on a soki balati balati balemine babenga ko bakabeli yo eloko ya mbala moko ya malambo ba pesa ayote le msio sa au leka na vi moko ofanda pa ya bato ava a pesa bino eloko ko lia fo pesa nanu bana na ye moko soki bana ne bale ba tondi sima ko pesa bino soki bana ba tondi ta ko pesa bino te bokangana le pong na ba voisin ba voisin ba benga mama na bino ke na kozo biloko o bana ba voisin ba tiki ya ba ka ko pesa mama na bino mama na pesa bino bolia mama na bino sala quelque part asala sa bonne quelque part il faut asse la batu bale pa ya sala ka soki sili akangisi biloko na nyonso ya moye la bino na ndako yango bokoleli via passe mbo kufa. Ok, na yo wapi. Atana nda kwa mutu wa site. So kufi mbua. Ok, no wapi. Batu nyo stupe basana tina ya mbua te. Ebongo osa kufa. Ok, no wapi. Bien aimé dans le Seigneur. Osa sans valeur. Mena ina rappele yo. Sans valeur osa na miso abatu. David a pesi lua. Alobi okota te. Osa inutile, osa sans valeur. Mais David a bossanaki. Batoa chali banda babouate ba vègle. Bazo pema pema moko na ye. Baza pe batu loko la ye. C'est possible ye pa koye ko sal accident komi pe loko la bango. Est-ce qu'il y a ka ndima koma li banda ya village? Abima li banda ya ville. Moutou a zonyo ko la yo wana. A zoye bate c'est possible ye pa koma na vie oyo zan angosiko. Et na rappele yo. C'est possible aussi. Yona eta o zanango. O koma na vi o ye pa zanaki na mwa malam. C'est possible. Tika te moto na mbongo ami kumisa na mbongo te. Tika ete moto alata ka malamu ami kumisa na bilamba te. Elambe kufaka. Bomengwe kitaka. Azo inmilie yo yaya. Balobio ko oko tate na site. Il faut que vivre dans souka et si ka passe. Permettez-moi de rappeler
Batu wa mon frère, mon bien, sœur, mon bien, mais tala bisiko la mukela voyao. Tala condition ko lala. Ne comme chose ça, moi j'étais en rappelé yo, tala même ndengo lati intérieurement. Batu wa tala extérieurement, moyo moyo bi tozo traverser. Maman nanga papa nanga oyebi na katsa motema na yo makilo ezo tangana maya miso esangana. Mikoto le kana ebiso na miso batu sala rassembla, mais tango tika la yo moko réaliser vie au mona suki. Osaono sa jana préavis ngo ya kokufa. Osaja na préavis na domaine ya kufana na ndako esi bazo bengano lokola mbwa ya kokufa. Esi ko fanda ka bazo bengano lokola mbwa ya kokufa. Na libala babo kilo bazo bengano obala zo bengano lokola mbwa ya kokufa. Esi ko zo kene musala mukolo musala zo bana holingo li suto sana komba lokola mbwa ya kokufa. Osa sans valeur yaya. Moto ya sunga kayo akoma ko diriger lokola mbwa ya kokufa de façon foulée au pied. Tala ba langage ba lobana yo. Tala ba langage ba lobana yo. Tala ba langage ba lobana na yo. Oso se sentir yo moko osa mbwa ya kokufa. So otali ba ningolo bi ah. Me fona ni bomba o mona bana bomoi. Me nga bomoi yango saka ya pema. Kote vi penza bomoi esate. Kote vi bomoi esate. Kote vi bomoi esate. Mais tu as la vie. Âge, yangwana mais tu as la vie. Vie est zate. Je suis en train de me vivre. Mais je suis en train de vivre. Pour que tu aies un lien, tu as un lien. Tu as un lien. Tu as un lien. Mais tu as un lien. Ce qui veut dire, c'est que tu as ata elamba ya pamba liputa oyo chemise oyo po olata chemise oyebi te mukolo chemise oyo uta tana magase koti na nzoto na yo oyebi mvula te oso kufa chien mort un chien mort oyo zali ma sertika na imilio yo mwa muke na mate ya mena imilio yo po na re na mbembe mo ose revolutionne okomati na niveau ya kodefa na souvetima. On commence à sous-vêtements, s'il vous plaît, avec beaucoup de respect. Il y a des konayo aux yeux, aux lati. Des fois, ça crée des problèmes. Na bon, ça va sous-vêtements, non, mais on va l'obate. L'aime sous-soutien aux lati, aux yéli, dans nos prières. Et ça soutient à haute. C'est ridicule. Pourquoi? Posez à Kokoufa. Il n'y a pas la vie en toi. Tu es un chien mort, mon frère. T'as la état à sapatou. Oyozola tatilelo. Tala eta ya chaussette ya pamba chaussette. Oyozola tatilelo. Est-ce que ko se revendiquete? Na oki passe nesikana. Kozo sambela. Mais pourquoi jusqu'au jour d'osa considérer le kola mboa? Tala vie na. Tant que nous sommes au centre, nous sommes dans l'étude, dans la réflexion. Dans la réflexion. Matéa, vous comprenez, nous sommes au centre, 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 nous et l'autre tika lika soba lonika pema c'est fini parce que on union se ko permettre yo oza la bien mutu na wefanda kimia et atteint et ça lo solité na plante sur nos chewa nos défis et ça l'opacité o ikutu makolo ndengo sawa lem souba division bon ma transport lem sou ndengo sabo o yeka kolobi tena linga nzambe na kende na ko sanga priorité si mercredi na ko sanga ngote mais o yebi ndengo zongla te. Na musala place wando sala ba bengano lokola mbwa. Nana kolobela o. Ba licencia yo bongo. Yo koyaka lisusu awate musala no esili. Ah. Bongo bana ba vivre ndet. Na lobe esili koyaka soute. Ni enfant ba pesa yo ba pesa mobali na yo ba pesa yo mon frère Rosa. Ah. Siko fanda na ndako ndemona. De fois la mouki na tongo zotala. Il faut moi sa teka. Soka teki bozo zela. Moi bilo kongo pas zoteke. Za nga tine. Za nga vite. Mais sa nga wana oche la ramote. Ma wana vi e zate. Enche mort.
elika botela mwana ngome mwana ngotala no musala ngwasala tala no musala mwana ngwasala obino nyoso botela ke elika na fami botala tabino ngode fois yo moso talio yo ke liye maome wana shwate fo boye biseka ba problem wana shwate yo moko so bunda na nanwa so bunda de fois yo mo mama so tali mwana lo ba ah no kla mwana nga mao mawa penta mawa mwana nga meno sala nini na sala nini nana mususu te so na ke panete mwete famina bino basanganelo mabanga nyonso oyezo kisaka babamba onga yo mboya kokufa soki bana baye basakanela atana musika baoba mabanga mboya kokufa mabanga nyonso ya benjir ndumba vo rien tono vite illettré otangate yo mutasalite o yo loko pamba oso na yebaka yo mina ko ekobota mwana lokola yote yo kuje loko nino bota omemelanga ba charge sorti nyosa mabanga bazo bambombo ya kukufa enche mort okufa deja na lo debat et a comprendre que tina a je cause la pas ba botite mon frère impossible jusqu'à cet âge mais ok foute la neni o meka ko foute la lokolo za deja mboya kukufa ozonga kaka mboya kukufa maman, aux amboues à Kokoufa. Mon frère, aux amboues à Kokoufa. Il n'y a rien qui évolue dans ta vie. Permettre le coup, rien où ça allait évoluer. Au Kokota, dans la cité David. Au Kokota, tu es. Ou à Nelote. Mais il y a un peu de temps. Quand tu as un peu de temps, tu as un peu de temps à David. Il y a un peu de temps à David. David, il y a un peu même si tu te considères que osa un chien mort, mais bien aimé, ce qui olobi osa décision, olobi na yako tika mutute. C'est possible. Kolobaka ka non na échec. Histoire d'assiké ko osa nzela. Na ote ya nzambe nanga. Azalaka na Abraham, na ba Isaac, na ba Jacob. Nzamba papa nanga dokuta lelo azananga. Azananga soko ndimie omona ye yaya abengana batu abengana batu me azobo sana bako obengana tout le monde bakota te me sana ba race mususu atobui batu ba créer quelque exception mutu moso comprendre mabuna solo bate na ye kota batu ko ndima bakoki ko boya batu nyoso na quartier na bino bakoki koboya batu nyoso na musala na bino bakoki koboya batu nyoso babengi bango ba mbwa bakufa meza na mbwa moko akufa ana bokonzi ya kolata pe nzoto azwi bomoi soki akutani na bomoi oyeza Jesus Christ de Nazareth soki mbwa ya kufa akutani na bomoi akozwa bomoi elingo bando sala mande siko moto moko mbwa ya kokufa liyaya ezana mouchoir moko oya tezo pangusa maya misu banda tongo tilobi et tika la kopola te ba sekura ba tweza vanite mais ce qui se confie à l'éternel ne sera jamais desi David azwa mokano mais nzamba azwa mokano nanu te oyo batu bazolo bapona oyo yango nzamba zolo bate oyo batu bazo benga oyo yango nzamba zo benga yote ndenge batu bazo ko identifier yo ndenge nzamba zo ko identifier yote ndenge batu bazo localiser yo ndenge nzamba ko localiser yote na mwa doute oyo parce que mwa doute eza mwa ya localisation pe eza mwa ya identification nzamba ko identifier yo ya irena ko localiser yo esika batu bamona yo pamba babenga yo mbwa ya kokufa bayeba ke moto moko kombo na ye nzela akofongola yo nzela okopima na lo debat okotraverse okokota esika bapekisa ko kokota esika bapekisa mwana nanga moko akokota esika bapekisa mwana nanga moko akokota na lobi esika bapekisa mwana nanga moko nazokotisa yo lelo nzambe nanga azokotisa yo na nzela nanga lokola mosali na ye na lobi epai bapekisa lelo nazokotisa yo okokota esika bakonzi bapekisa
okokote sika ba chef ba pekisa okokote sika ba chef kutime ba pekisa okokote sika ba chef de ria kindoki ba pekisa okokote sika ba bourgmestre kindoki ba pekisa oya zondi malelo ngana kokoti sayo ndenge nzamba zo koti sanga yosa simananga lokola Moïse na kopimisa yo na kokoti so lokola Josué okokota na mboka ne laka na lobi mwana nanga mboko azokota problème nanga zaka yo ndima oye tikali etali yote yo ndima kake kuta na kondima mbwa moko akufa lelo linga kota na palais royal mbwa moko akufa linga kota na palais royal mbwa moko akufa linga kota na palais royal nani azo ndima lelo porte à palais royal elinge fongwa melaye ekuke ya bakonzi elinge fongwa melaye babenga yo chez mort mais lelo balingi ba mona yo na palais royal nana zondi ma makambo oya zondi makota lelo oya za premier culte ya moi ya localisation zamba localiser yo azwa yo akoti sa yo azwa yo akoti sa yo kaka bato balobaki okokota te bango wana nde bako changer langage bako pesa yo nzela oh okota kaka bato bapesaki Bartime bango pe bayi kobenga ye balobaki na ye il t'appelle oye salama na Bartime esalamaki pe na kala na ntango ya David yango wana mpe osalama lelo na ntango ya De La Foi na bandeli oye esalamaki na ntango ya David esalamaki pe na ntango ya Yesu Masia na Bartime yango mpe lelo ezosalama na ntango ya De La Foi na yo ozondima ndenge ozondima lelo kaka bato oyo bapekisaki yo bakobenga yo bakoluka yo bakoidentifie yo bakolokalize yo nana zondima nana zondima nana zondima yaye dit toke 2 Samuel wana chapitre 9 banana premier verset makambo nazoloba lelo nzambe so asalinga makambo asike pesa nga liboma nzambe soka bakiselinga lokola kandelinga ezo pesa nga liboma yango na obomba te na opanza sango koloba ke Jésus Christ aza nzamba solo azwaka moto asangi tina komisi ye tina ndenge nzamba otombola nga ndenge otombola yo ndenge nzamba opesa nga ndenge opesa yo mo impossible epai ya moto akondima ezalaka soki moke te oyo nyonso se presenta possible lelo nazopesa yo na kombo ya Yesu Masiya ya Nazareth moto apesa lipe ezala Yesu Masiya te Yesu Masiya multiplia badisciple badistribuya lelo nga na ye lokola disciple nazodistribue epai balobaki okota te nazopesa yo nzela ya kokotela nzela yango kombo nango Yesu Masiya ya Nazareth ndenge akokotiso lelo moto akopekisa yo akozala te oyebi biloko babotola bandekono na ignorance ata bayebaka te bakufa o récupérant te nazoloba ainsi dit l'Éternel oko récupérer yango babotola tata na bino lelo paza na bomoi te mais ekokende perte te yo ntango okota o récupérer yango wana bandeko wana nyonso babundikisila yo pandake nazoteya naolansa appel na bato nyonso babotola bino biloko na famille pandake nga nazoteya bakangisaka yango déjà naya bandeko na yo naya batata na bino naya famille na bino mobimba naloyi bakangisela yo ozwa ngo lelo yo moko babundikisaka deja nyonso babotola basangisaka yango wana yaya bafuta mutu de compte final bakokangisa nyonso bakofuta ngo epai na yo yoka makambo ezosalama yoka bien aimé yaye dit toke 2 Samuel chapitre 9 du 1er jusqu'au 9e verset David dit David alobi reste-t-il encore quelqu'un de la maison de Saoul? Est-ce que tu as moto moko na libote à Saoul? Pourquoi? Pour que je lui fasse du bien à cause de Jonathan. Moto moko na libote ya ya Saoul. Maintenant ça la yebo la monatina ya Jonathan. Saoul a ça la écarté na famille na yo. Oh nyo so li akabana batu. Oh nyo so sala ma ben na famille. Na lobi e komi tango balongo la ina lisa vina yo. Okoli okomona mirunga ite na manga mobesu oyalia. Bible lobi nous sommes pris dans les temps tata le manga mobesu bana bayoki minu ngai yango na ebisi yo tata na bino yaya na bino muta quartier oyalia manga mobesu bakoteni kontina ete na makamba vina
nayo na nazo ndima makambo oyo lelo mutu asala bolamu na famille yangona ba futela o lelo ona solo ba mutu ondima ndako vivre ngo lelo na lobi na longoli Saul ya vie nayo na longoli Saul na parcours ya vie nayo makambo yoko vivre ekosa makambo oyo Jonathan sala ya malamu oya malamu yoso vivre oya mabe elanda bango moko na komba Yesu masia ya Nazareth na nazo ndima makambo oyo. Est-ce qu'il y a-t-il quelqu'un de la maison de Saoul pour que je lui fasse du bien à cause il y a Jonathan. Soyez dans la famille nous dans la malamouté. Ma kamuna ote yeza ma kamanzo tote. C'est de l'esprit. Soyez dans la famille nous dans la muta sala malamouté. Loko la Jonathan. Menzam au salo bolam. Nanzela bolam onga na salo loko tatana ou. Loko la tatana au molimo. Loko la tatana aussi le plan spirituel. Na lobi malamo na sala ganza. Nzambe na nga. Na yebisi asala ngo yo a cause alliance. Oh yo sala nanga. Oyako luka nzamba de la foi qui s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Yangona a cause abolamo na sala ganza. Yangona nzamba okateli kamlo lelo. Mutu mwa comprendre na bi na cause abolamo na sala ganza. Nzamba okateli kamuna yo lelo. Est-ce que moto moko asate pour na sala yebo bolamo. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de tranquille. Azadina, vous avez un palais royal. Après, vous avez un peu de temps parce que vous avez une famille Saoul. Vous avez une famille de Roua. Vous avez une capacité pour vous avoir un compte. Vous avez un compte, mais vous avez un compte. Vous avez un compte. Vous avez un compte. Donc, vous avez un compte. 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 Parce qu'il n'a pas cité le nom. Il a dit seulement quelqu'un dans mon tunios. Il y avait un serviteur de la maison de Saoul. Et ça là qui n'a serviteur moko ya maison. Ils ont battu son bar reconduire. Oui, mais que type yo a ou tapé à Saoul. Mais ça la soupe ya ya David. Ça m'a reconduire yo. Au Monica n'est pas mon béni. Yoan battu mon souba yana sim. On est pas le baillot sur pambola. Mais il va pambola battu mon sus. Pas au sein au service. Bah au béni yo. Oyandime salama. Nalobi oyandime salama. Omoni ndengo so pambola mawana. Batu musuba oya pembe na yo. Nzamba tinda ba pouba suko benir yo. Nana ndimi makambo. Ndengo ndime salama. Nazana maloba nzamba zo kokisa. Nazana maloba nzamba za sima pa kokisa. Nalobomoni bato ba pambola ki yo. Nzamba otindi lo batu musus. Bako lokalize yo. Bako uta partout. Tan bako ya. Bako ya kako luka yo. A muto na zolo bela zo santi makambo na nzoto na ye. Na lobi bakoya koluka yo ndenge na zo déclarer déjà vie na yo ebando kanga spirituellement ebando ko attirer localisation ebando ko attirer localisation pe identification oya son di mezo salama ni makaka omona kengo ntamba fais-moi voir ta gloire mais crois si tu crois tu verras la gloire de Dieu si tu ne crois pas okotika na lo deba na solo ba mutu monza malinga bimise na lo deba oh mbwa moko okufa linga bima. Alinga bima akoleka penza bato almi bato minene na gomme aleki bato minene na moflerie aleki bato minene na makampal auti lo départ na somona lo départ lokola na fin fo ya kintuka siko azo bimela nzela makampagne haleluya azo bimela nzela kitambo bandako kitoko azo leka azo tala bandako azo ebate na sokende pona raison nini me makambone ko salama la mutu mokwa azo ndime ko salama ye dit toke rapidement mon frère. Il y avait un serviteur de la maison de Saoul, nommé que l'on fit venir auprès de David. Le roi lui dit, es-tu Tchiba? Papa Josué, papa, mutu ana posa akuta no jersa ako passe par mutu mo. Tiba asala e pa ya Saoul. Me baki benga ye azaki na sentir ya David. Me David aye ba ete. Yana batu bili na mukilo. Yango batu batika ko negliger lelenga yo. Po yana batu bili ba kota bisika musus na nzela na yo. Ba ko yeba na nzela na yo. Tu me suis sur mon âne, mais si tu as la TV, le haut comme mon amour pénépé.
Saoul, yoka David, ba memeli ye tiba. David a zo tuna ye, yo tiba. Do tia sa na Saoul, David a yeba ye, te. Me alinga yebe nanzele ya chien mort. Nanzele mouta sangatina. Nanzele mouta sangatina. Me soko sui chien mort, o sui tiba. Wapi mouta sa na valer. Tiba, parce que tiba sa proche ya, ya David. Me chien mort, na lo deba. Me ba obe nga ye. Ah, ni lo banzambo ye. Toponanzamba bien Yesu Masiya Nazareth. Oya fongo la biso liloba. Atuniye. Es-tu tiba? Yenge lobini. Il répondit. Alobi. Ton serviteur. Alobi Mosali na yo. Le roi dit. Roi Ebisiye. N'y a-t-il plus personne de la maison de Saoul? Na yo ki Saoul batuba koufe bena libotane. Est-ce que ta moto moko tazate na libota Saoul? Pour que j'use envers lui de la bonté de Dieu. Pour te ngayi na salaye. Bolamu. Yanzambe. La bonté de Dieu. Oh, la bonté de Dieu est insondable. Bon, là, mon Zambé, ça va na souka. Tant qu'il y a fait un débat, nous avons chaque temps, nous avons renouvelé bonté. Nous avons renouvelé bonté. Bonté, on est comme au Kende. Et comme au Kende, continue à parler royal. Et l'équipe à fil, et l'équipe à Ndako à Batambongo. Bonté, outil, on a Ndako, il y a chien mort. Et so Kende, so Kende, so Kende. Et comme il a parlé royal, et qu'il y a un thème à David. Bonté de l'éternel. Et où tu n'as le devoir. Exercer. Où es-tu bas? Es-tu tiba? Oui. Et ça, nous avons une famille à Saoul. Pour nous salaire, bonté à Yanzam. Pour la mouna, Yanzam. Pour la moyozoa, et sa famille à Binoté. Pour la moyozoa, et à Batumsoute. Mais au cas où nous avons une famille à Bolamouna, Yanzam. Nzamba ko simba mite makosa ya bolamu mutu asala ki menzamba pose bonte na ye e bonte wana e rappele bango makambo moko songolo e bango bazui decision ko salo bolamu toke ya iti et Tiba répondit au roi. Tiba zong se le roi. Il y a encore un fils de Jonathan. Ah ezakaka na mwana moko ya Jonathan perclus de pied. Yoka présentation. Yoka présentation. Azo baby ça. Azo tiba zo baby ça. Tiba zo baby ça lokola mart. Yana mutu mona libota David. Yana batu bele tan ba présenta yo. Baloba mabe. Est-ce que koyeba sermo boye Jacques kote na bino? Ya Jacques wana o sala mobulu wana. Andimi me abagise loko ya ya mabe. Asalini a baby si. Ezana batu ba baby cela o. Basé belé ba malata ya vina yo na batiba ba tuni kaka est-ce que ezana sa famille a Saoul mutu moko pona salema la mu pona Jonathan yoka ye ezana mwana moko me azama kolo yako kobu ba tuni tars physique na ete ba tuni ka soki mutu asa donc a considérer mutu te parce que so bi follow wi na ebi mutu moko me yoka ye moko azama me makolo ba tuni makolo te tika bango balo ba defo na yo. Le roi lui dit. Roi Yébissier. Où est-il?
Azawapi. Et tu m'as répondu au roi. Tu vas zongseli roi. Il est dans la maison de Makir. Azana ndako wa Makir. Akenda kufana pa mutu moko boye. Afana na sima ya mutu. Abande kufana na pale royal ko kwa roi. Mais le loko mon fana sima ya ya mutu. Et a problème te. Et a problème te. Ufana na sima mutu. Et a problème te. Mais aye bande oyo za lobi. Soso mona ka lelo ndoza na sima na ye. Ndengo sala ka pa na ye. Mais ce bâtiment lobby c'est possible. Ayo kaona ministère yaya. Ayo kaona ministère kuna. Abando ko tuno mikanda pa fongo hôpital moko. Mais au sala ka pa na ye. Azapa maki. Oui, toke papa. Il est dans la maison de Makir fils d'Amiel à Lodebar. Na Lodebar na bisike zangiti na ye croire que roi ko lobba. D'accord, ça musique boutique. Et équipe musique te yedi. Ils ont les comme localisation. Yes. Localisation. Localisation. Ok, il a dit. Le roi David l'envoya chercher dans la maison de Makir. Roi David a tindi bon andako Makir. Fils d'Amiel à Lodebar. Na Lodebar. Et Mephibosheth, fils de Jonathan. Mephibosheth, moi na ya Jonathan. Oui, mais c'est qu'on a ajoyo. Jonathan, ça comment mon cola comment na moana. Oui, mais. A comment dana moana. Donc Charles. Akole bukana me abota. Mais au fond n'est pas ya yamut. Mephibosheth. Toke papa dit. Mephibosheth fils de Jonathan, fils de Saul. Mephibosheth moi na Jonathan, Jonathan wazaki moi na Saul. Vint auprès de David. Aye liboso na David. Tomba sur sa face et se prosterna. Akoti alobi ah na palais royal. Na esala nini? Akoi na makola roi. Agumami. David dit. David a lobi. Mephibosheth. Et il répondit. Yoka. Tango tiba yaki. Atuna geni. Eti tiba. Hein? Compagnie dit. Oui. Mais tango. Mephibosheth aye. Atuni. De fond na yo oba oye bi sela yo. Eza la koutu référence baso pe sela yo. Poba tu na yo te. Poba tu na yo te yaya. Atalika mutu makole buka na bi ana otu na ha. Te. Baka nse ina makolo nde na obuwa kisa ye. Me aokota ka awana makolo. Pobo la mweleki eh eh. Ebele. Yave la bonté de Dieu dans son coeur. Abengye Mephibosheth. Et il répondit. Nzamba ba kombo. Abengo na kombo na yo. Abengo na kombo na yo. Atuna te ya po confuser kokota. Mais abengo na kombo na na yo. Na na zondi manzamba obenga na kombo na yo. Soko su identification na ngambo akate na zotuna. Na nzamba zo benga na kombo na ye lelo. Oh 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 abenga sedon foya ero. Abenga na kombo batu ba so benga yote. Kaka na ngambo akate na sanzete na ngambo kote. Libanda eglesia na solo banzamba localiser yesikosa. Ataba muso asomona bangote. Mais amona yesikosa localiser yo. Le loso kota na pale royal. Tokeya edi. Et il répondit. Azong ici. Voici ton serviteur. Ye yo mosali na yo. David lui dit. David a l'obinaye. Ne crains point. Kobangate, yaya kobangate, kobang. Moto kondi ma bangate, kobangate, kobangate. Okatate na futa mabe ya Saul, na ina futa mabe ba tata na yote. Nazo katata bola mo tata no de la foi. Yobanga te. Toke yaya. Car je vais te faire du bien à cause de Jonathan ton père. Bona ina sala yo bola mo na tina tata na yo Jonathan. Yoka, yoka siko. Je te rendrai toutes les terres de Saoul, ton père. On t'a compris le français. Bandela yeti. Je te rendrai toutes les terres. Na kozongi sela yo. Ma belle nyonso. Ya koko na yo Saoul. Ya mona lobaki awa oyo batata na yo babotola ya bayaya na yo ya libota no nyonso ba bwakanga na monde ténèbres babundi kisaka pole lelo ozoko ko récupérer nana zo récupérer nana zo ndima zo récupérer na lobinde ngo zo ndima lelo récupérer nyonso oyo nyonso bayaya na yo yoko sali sabango récupérer ka nyonso lelo au nom puissant de toke ya eti. Et tu mangeras toujours à ma table. Tu mangeras toujours. Tu mangeras toujours, toujours, toujours.
Toujours. Un chien mort au palais royal. Si la table ma connaissance a problème était. Si la table du roi n'a solo baya sofa na mesa mon conti. Ba fondi ça on a sait. Ba bo ko na le départ. O ko fana na mesa mon conti. Ya dit au souk ça awa na verset 9. Verset 8 yo ke lo souk to souk ça. Il se prosterna et dit Yoka. Na zo song solo ma belle nyo so ba koko na na yo. Oye nyo so na ya Saul. Oye tikalaka na o pesa yo. Mura musala o tata no sala. Oya tikala ko zulango li futi te. Boko buka yango. Oko zwa yango nyonso. Ba sacrifice tata no sale la nzam. Oko zwa yango. Ataba moni o Mefiboset. Yaya oko zwa. Oko fanda na pale royal. Yoka li loba na ye moko. Yoka. A comprendre kazaki mbwa ya kokufa. Yoka. Alobini ni papa. Qui est ton serviteur? Bandela yaya. Qui est ton serviteur pour que tu regardes un chien mort tel que moi? Malembe malembe yaiti. Yango ne peut offendre. Nazana ningaye mosali oyo. Toke. Pour que tu regardes un chien mort tel que moi. Po otala. Yaya yo soyo kaka ba komi. Mais faut songa na expression faciale. Na attitude ou à sa qui colobela. Bible le dit à Kiti na Samakol. A Kiti. Roi. Na Zanani. Pour fixer regard, ne pas n'a mboua ya koukoufa. Motoba tcholaka. Motoba bouaka. Motoba yina. Motopamba lelo. Ozong se langa ma belé à ba koko nanga. Na fanda na mesano ma kolo esate. Or mobeko pesaka batuloko langa bakoyi kokota na cité té bongo likna mesa na yo na palais royal ngai enchemo na palais royal oyo batu bakoki ko sala té zamba sala kayango oyo batu bakoki ko pesa té zamba pesa kayango. David mtalobaki moto azabu ate oya sa vegla kokota te me moto buka na makolo auti lote pa bakeko soye na lobi nzamba tinda ba ange ba lokalize siko sali bakene ko soyo na zo sakola likola mwana nanga moko oya sundi mandengo soyo kanga ataso koma kimbo ya kokufa na lobi na zo komisa yo na zo koti sayo na pale royal o vivre bolamo ensemble na yo nzambo asale linga bolamo asale la yo nzambo azo memanga ndenge na ko kanisa ta mema yo nzambo azo memanga na hotel a mema yo pena na hotel nana zondi mama kambo nana zondi mama kambo o sala mate na famille na bino na lobake sala mela yo oza na ngambo a 4 sala mela yo mon frère sala mela yo. Papa nange salame la yo, maman nange salame la yo. So qui me fiboche sa cotine à palais royal. Un chien mort au palais royal. Et maintenant yo sa malam. Yo yebiye sou masi à Nazareth. O kotika na viwa na soki Jésus Christ en zambete. O tika na viwa na souka changa badona batoute. Na solo ban zambo na zote a yo na yebiye. Zambo na zote a yo na mona ye. Zambo apesibiso télévision. Alléluia. Ya edi, église banda le 6 novembre, yes. C'était hier, le 6 août, zamba localisé biso, tofandi pe nandaku tofongoli de la foi TV nandaku, mutako sala makamba weza Jésus-Christ, ya ona suebi sa mutu moko, zamba localisé na wute mwa o, soko so ndima reoboti te, ndima tena makambo zamba osa la biso, oeza impossible, nous sommes la première chaîne de télévision à Changu, ya wana na solo makambo sala matena mile na bino, zamba sale la yo, e pa iba tuba okota te, yo kota posa Mefiboset okoka na bangote oyo bango ba ko sala te yo sala yango na solo ba mutaso ndi me sala mera yo oyo zo ndi mazo ya mba maloba oyo na solo ba oza un chez mort mais sache le bien aimé dans le Seigneur, toi tu n'es pas comme les autres, tu as droit de te retrouver dans le palais royal. Nana sokota na palais royal. Nana sokota na palais royal. Yo ndi makaka le reste concerné yote alobi si tu crois tu verras la gloire de Dieu. La gloire est là. La gloire est là. La gloire est là.
tozana moya localisation nzamba zo localiser ba oyaye nzamba zo localiser ba oyaye atozana lo debara so mona yo bako yako zwa oyaya tiba ako déplacer ako se déplacer ko yako zwa yo tiba ya lelo esa les anges du ciel bako yako mema yo inde tina palais royal oliana mokonzi soki ye Mephibosheth aliaki Mephibosheth ya edi Mephibosheth aliaki na roi David nana oliana roi David te na koliana David te sakufa na koliana roi David te nana koliana le roi des rois reka sakaba baba baba na koliana le roi des rois na koliana le seigneur des seigneurs parce que David sa le ka menzambe na nga le ka te makambo leke bele bolamo leke bele na kotanga bolamu netele kebele nengozo ndi manzamba de la foi azala nzambe na yo makambo zo sale langa sale la yo na lingi batuba lobo simbikizi ma Yesu Masiya Nazareti temwe na lingi batuba loba na somona ndenge bakoloba lisusu na somona ndenge bakotonga bakoloba kasi ko na TV na television azana kisi Jésus Christ Nazareti kisi na nga Jésus Christ Nazareti makasi na nga yango na solo ba nzamba zo kotanga na palais royal ya le roi des rois akoti sape yo wapi bana na nga ba zo kota na palais royal o ba zo ndima Yesu Masiya Nazareth bango pe ba kota ya ya kota na mukanda na yo kota na sixe na yo kota na commerce na yo kota na bafere na yo lelo zo kota na palais royal ezali kamba localisation ezali kamba identification atosa na ngambo 4 nzambe na nga identifier yo le débat est à qui peine à battre basa qui kuna mais va m'sou batigala na le débat mais va ko zwa kaka oya benga maki oya pona maki oya zondi manzamba zwayo zamba zwayo ofanda tous les jours na mesa kolia ya pasi olia na facilité na lobi makamba kolia obosa na yango makamba kolato bosa na yango parce que tu as Jésus qui Nazareth et ça ka pona lola te mais ça peut pona siècle présent renda rababa ya l'onction de la parole qui coule. Il y a l'onction de la parole qui coule. Et que si maillot parce que Jésus-Christ est Seigneur. Tu vas vivre ça aujourd'hui même. Parce que ça après une année, tu as aussi soit précision le lot. Chiffre, et ça chiffre à précision. Rakayabo sakandarabosha. Rekayabose. Alléluia. Oko sa la localise aujourd'hui. Dans le binon zambo. Solo bakoton abisopona yeso. Bisope toko tika te toko koba kaka ezali kamunaza na mbongo te etalinga te me ona zolinge kokisama makama koza na mbongo etalinga te nananga na mbongo te me je realize de grandes choses nazana ba moyen te me kondima nangezo simbi sanga bilaka oye kokuta nanga moni pe loko te me makama nazo sala ezo kokana te na bozwi nazana yango. Pourquoi? Parce que la foi, c'est la monnaie qui achète là où les autres monnaies ne peuvent non plus acheter. Yaya kondima na we sombi sa yo. Kondima na we simbi sa yo. Nananga na mbongo te. Nazo nanga ngoluta obota mana famille ya mbongo. Nazo pe ngoluta obota mwana mokonzi. Kasi nazo ngolu ya kosimba le chef et le consommateur de la foi. Famille za nango te. Oye kore ko tombo langa. Mais Yesu Masiya Nazareth. Alokota nga na lo deba. Afandi sanga na pale roi. Royal. Oya zondi me salame la peyo. Oya zondi me salame la yo. Oya zondi me salame la yo. Nana zondi ma makambo. Nana zondi me salame la yo. Nana zondi me salame la yo. Oko senti nango loko la puissance. Nena zo deklare awa nzamba zon longo la batu na lo deba. Na lo bina osa la priera kondima. Parce que zali kamuka ba lokalize yo. Eza makamba ko benga na ba demo tesiko. Eza li kamba lokalizasyo. Zamba lokalize yo. Ame mayoti na pale royal. Ezali kama mbongo te. Kotuna teko uta wapi. Kotuna teko banandenge nini. Ona zo kanisa yangwe zo komelanga. Jamba dise que je pense ce qu'il m'arrive. Tomona lobo komba likolo. Un chemin au parler royal. Impossible devenir possible. Tout est possible à celui qui croit. Un chemin au parler royal. Qui peut croire. Mwa ya bon moi. Wazana santa biente na parler royal au salari. C'est pas tous les chiens. Ata oba zana bonne santé bako se retrouve nyo suna palais royal. Mais bake luka un chien mort. Ye moko conscient ke azambwa ya kokufa. Nga inani oyo. Na trouve grâce oyo. Nga mbwa ya kokufa. Ye moko Mephibosheth a dit. Un chien mort comme moi. Un chien mort comme moi.
dans le palais royal. Alléluia. Alléluia. Tombola ka loboko nzamba ko localiser yo. Protocole fait sécurité venant tamuke. Bazama kamwa kembo nzamba. Oko supporter te ba ko simbona loboko ba o transporter yo. Il y aura un vent du Saint-Esprit à travers les anges du ciel qui vont te transporter vers le palais royal où tu vas toucher la gloire de Dieu. Tu vas vivre la gloire de Dieu. Le œuvre de Jésus-Christ de Nazareth sur la croix t'impose aujourd'hui à ta délivrance. Rekasa kababa baba. Tombola loboko mbale. Baba Jésus-Christ de Nazareth. Nazamboya kokufa. Sans valeur. Nalikambo yo yebi. Oso mona katinanga. Lelo. Lelo. Nalingo lokalizenga. Nazananga na lodeba. Nana mutute. Naza considéré. Lokola mboya kokufa. Baso pesanga valeur te. Nazana tina te. Oh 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 Jésus. Oh oh, t'as la localisation sur Salama. T'as la localisation sur Salama. Christ, localisation sur Salama. T'as les amas sur Abatou. T'as les amas sur localisé. Protocole feuillet. Localisation sur Salama. Allez, soyez localisé par le Saint-Esprit. Soyez localisé maintenant. Allez, soyez localisé. Nasolo va yonde maso soa. Yonde zamas na posana yo. Allez, bimana le débat. Allez, bimana le débat. Bimana lodeba, bimana lodeba, bimana lodeba, bimana lodeba, bimana lodeba, nalobi bimana lodeba, nana chao na lodeba wana, nana lodeba kotika la mbuwa kokufa, ozo bima lelo, ozo bima lelo, nalobi lobi te nimaka kozo bima, nalobi nimaka kozo bima, dedikase eglise ozo kita gloire, la gloire de Dieu toujours là, yoka. Tombola kaloboko s'il vous plaît. Sokoza 17 alio. Nazane loko tena yaka opesa. Nazalaka na liloba nkolo na memela kayo. La Bible dit dans l'heure des détresse il invoqua l'Éternel, l'Éternel Dieu envoya sa parole. Liloba. Alléluia. Liloba. Oko bimana lo débat. Lo débat de cause à la place ba kunda yo. Lo débat de cause à pas ba réclama yo na maladie. Lo débat de cause sika o ba yebisa yo boko zalaka ka wana. Baloi bokoki ko bimate bo kota na kembote. David a cause la image ya roi ya famille na bino ya mokonza famille na bino ba bino ba kota na cité té boko vivre kana lo débat boko saka musika mais ya quelqu'un maintenant qui se lève qui s'appelle le roi des rois, le roi de David, le roi des rois de ta famille asa telemi aso bibisa yo ataba lo baki boko kufa lokola ba nyama na mvula o yoko bima tombola lo boko likolo ya ya tobele la. Deux fois, monte au peuple comme Yesu Masia Nazareth. Monte en ensemble. Et qu'on bimisa, et qu'on kata basinga, et qu'on a le débat. Tombo la kaloboko, nous allons crier. Gang avec foi. Bien, mais nous avons un goulou, nous avons un bambou, et bien la vie. Mais nous avons un goulou, nous avons un dimili, comme nous avons un coquille. Mais tout autour, nous avons un comprendre la terre. Des fois, je réalise des choses. On a un bambou, on a un bambou, et ça, qui n'a pas de makaka. J'ai dit la foi c'est la force des chrétiens. Université à Kondima. Pourtant on a une matière à Kondima. Nous avons vivre foi car en parole, mais en travers des œuvres, la puissance de la foi se manifeste dans ma vie. Et là on ma boko. Mais télévision bandi lobby. L'église est bandale 6, télévision peut bandi les 6. Il est Dieu. Visitation, na moya localisation. Na période ya gloire, na ne ya Rehoboth. Bande ko nyoso osa ba chaîne na télévision na Tchango ya sima ya de la foi TV. Mutakosa na mama boza Yesu Masia. Mbona maboko ezate, be obonde linza mafunguli porte loko emona ni sali musala. Ce que je pense c'est ce qui m'arrive. Tombola kaloboko. Un chien mort.
chiffre 7 et zola nana chiffre 8. Accomplissement, repos, localisation. Ozo belé. Bato belé au senti mouvement wana. Soza concentré, tu vas les sentir. Belé la moto en zambé et fongola bikouke à l'odebar yo bima. Puyo kotika na l'odebar te. Moto e pele fongole la yo bima na l'odebar. Belé la na komba Yesu Masi à Nazareth. Moto! Voilà le frère de Dieu. Voilà moto à volume au sac. Moto à volume au sac. Moto. Yoka, pour la deuxième fois, et puis qui c'est le nionso, ma mire et nionso, moto soke peli, ma mire kweyaka, ma mire lemba ke kweyaka, moto soke tosana nambo kate, osa 17 protocole feye, moto soke tosana sansete, osana nambo kuna yaya, moto so fongola, ezo kwese, ezo traverse, ezo bima, ezo bima na balie, ou anosu bima na condamnation, bele longona pour la deuxième fois, au nom de Jésus qui Nazareth, bele la moto! Moto, pour la troisième fois, nous obéissons à la combo et à l'icône à combo. Nous obéissons à le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Le nom qui sauve, le nom qui délivre, le nom qui est au-dessus de tous les noms. Le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Pour les gens qui sont dans le débat, ma combo va penser à la combo et à changer. Ma combo va penser à la combo et à changer. Oso longwa na dole na lode ba, oso kota na cité, oso kota na cité. Fele la moto abimisaka, aso tendre o mena ye. Fele le longwa na nga, Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Alléluia. Yes. Alléluia. Yes. Alléluia. Yes. Voilà. Allez bima na lode ba. Allez, piment dans le débat. Je donne l'ordre au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Allez, sort de là. Allez, piment dans le bout de la yo. Nabi loko va bout la bakoko na yo. Nabi loko va bout la yo. Naba bout la bande kona yo. Allez, récupérer. Allez, récupérer. Allez, récupérer. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci, mon chèque, Yazalaki Nazama. Lokola nzambe ayebaki ye asukaki kolia na mesa ya roi. Yes. Yoka bien aimé, s'il vous plaît. S'il vous plaît, Yaya. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Yaya Soko Fong, la Bogo Mbale, s'il vous plaît, pardon. Fong la Bogo Mbale, tika la gana présence en Zambe. Fong la gana Bogo Mbale. Nanangwana a signé Mikanda Yozana Lodeba. Mabe a Saoul et Taliotan. Ezekiel Lobby, ce n'est plus le temps. Tolo Babatata Bale Manga Mobesu Mana Baoki Minungai. Oyalia Manga Mobesu Naye, Bizalena Mabe Misala Naya Mabe. Pwani Bake Fute la Moyo. Et si quand nous sommes dans Lodeba, ce qui t'attend, nous sommes dans l'Orote, mais t'attend na yo Yesu Masia Nazareth. Asala Misala Malamu le Koulisu Ponayo. Fongola Kamabogo, na bonde lotika la penda kimia, pardon s'il vous plaît. Vous savez, il y a ce qu'on appelle la puissance du Saint-Esprit. Le Saint-Esprit de Dieu peut te toucher dans le silence. A cause simba ou kaka longo lio na kimia nyo sur le débat. Au moins, il peut histoire la vie changer. Si tu crois, tu le verras. Il est écrit, il est derrière la parole de son serviteur pour l'accomplir. Voilà ma parole. Et si causa le débat Rwana, le débat Rwana Yosa, ce que c'est santé, ce que c'est colléla, ce que c'est stérilité, et c'est la vie chrétienne avant sa gade au kouyaka kouyaka. Kande na oloba, bima, bima na le débat. Je donne l'ordre au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Allez, sors de là. Déplace-toi, bima dans le débat. Et là on est ainsi la raté. Et là on est érotique à la toute pour toute ta vie. Et Zanine, pendant que ton Seigneur est là, ton Sauveur est là. Il est là pour te sauver. Allez, sors de le débat.
Yaya la déclaration au loban kolo Yesu Masi à Nazareth. Le débat est ainsi qu'en angate. Atat David a pekisa. Bamboa bakufa. Lokolanga. Nakota na sitete. Meyo pesi ord. Lelo. Naokota. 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 Au nom puissant de. Mettez la colonne à bord ou ma carte.